Mamba JB na Florence, nga nayebi te. JB aza responsable ya parent. JB nga nayebisi nga te ke non, akopesa répétaka, c'est moi. Héritier, il doit chasser ba Jézabel aussi en orchestre. Bango baza memele mpoka lisuma oyo abengi libabe. Abengana Jézabel. Jézabel, makambo eza ebele koloba te. So nalobi awa, ekoma o te. Nalingi so koloba te. Ça veut dire que Héritier aza adulte, aza parent, il y a des enfants à préparer avenir ya bana. Il doit chasser les gens qui sont faibles mpe bato bazobama libabe na lisuma, faut balongola bango te. Même bamusicien na ye mpe mosusu, faut batika kisi. Oui, bolingi lisimbasimba trop. Planète ezoningana. Mutu ye moko ozala makambo, mutu ye moko asali programme ne, boke koluka ye na batableau magique, epesaka mpe. C'est là. Maître Tigre Tiago Bukasa Venus la belle États-Unis. Face à toucher point moko boye. Alobi moto aza na makambo na ye, mais bino mpe boke koluka ye liso na miroir. Bitumba pene ya molili ezalaka na ndenge ya ndule. Na bien, omoni lokutani boye, makambo te esamaka na butu. Asoki bango, makambo te esamaka oyo ezalaka na moi, eza makambo oyo eza déjà eza accompli. Tous les musiciens mona basalaka succès, baza na kisi. Tous les leaders oyo basalaka succès na réunion butu, bakutana, bokutana mpena, olati na soutane na pembe ya noir, mosalati ya noir, bofandi mpena na nini, na temple mpena ya Gaya. Maître bafandi wana, bolobi boye, bozopesa bakana yo, ngai na kala ngai eza boye, eza boye, eza boye, yo opesa te nguya, toza na besoin ya bato bango, osenga te mpo ozwa omata niveau, ezaka baétage te. Les morts ne sont pas morts. Oza bakasi bango. Soki moto akufaki na purgatoire, oyo c'est bien avant kozela jugement. Soki osala mabe ebele, okende kuna purgatoire, okende faire souffrir, okende osubir peine na yo ti Nzambe akobenga yo. Moto aka chef ya temple ya bato bakufa, bamort, eza Saint Benoît. Papa, bamusicien babata makambo ebele. Succès oyo, succès oyo, succès eza bacondition, faites attention. Succès babiso na zero, foke na tombo tel okoka ene bokosakana o ngai leader. Papa, makambo eza makambo ablaki te. Makambo faut komine barond-point, faut korenforcer kimbombi. Yo mona kimbombi ozaka bo. Faut komine barond-point. Faut komine ko na bino kozala prudent te. Etali oyebisa yo ke kozala prudent te eza mabe. Yo moni teke, yo moni te kaka bato bakokende kaka boye, bato nyonso kaka boye kaka. Yo moni te kaka moto akotaka clavier boye, amoni kaka ke basali clip, bakosi na cercueil, moto akimi. Faut tuna akimi pwani. Moto mosusu mpena bakokende kaka boye kaka. Mais wana zigidati. Bakokende kaka boye. Mais wana zigidati. Yo mwana nayebi na bien. Donc zigida mpe kebakeba. Na bien, so osali boîte de nuit, eloko ya liboso, panteke ya liboso ezaka batiaka mami wata na porte. Bonjour, bonjour. Pesa code, papa. Mais code yango eumeli boye, papa. Code ya mwana Sami mokili na poto. Code ezwi moto. Mais papa, oza na avantage déjà, okoti na makambo ya Paris, parce que JB Service etokungama kala mingi te na Paris. JB Service esuki kaka na Reine te, ekomi lisusu na Paris. JB Service ezofungama partout dans le monde. Tozokende Canada, États-Unis, partout, même à Londres. Bazela biso kala mingi te, JB Service ezokoma na service na bango nyonso tokwana. Nabenga mwana mpo nayebi ke habitude Sami ayebi ke JB Service eza na Reine, mais bino bozoka prendre kaka ekomi na Paris. Nayoka mwana esone, esone, esone. Allo, Sami. Oui, allo, bonjour papa Vie de loin. Sami mokili, mobali pembe, kingo mwambe, bafosfete nzela mino. Mais code epesi nga awa, eza na Reine bien na Paris. Oh, même agence oyo natielaki yo liboso, oyo okenda kozwa na Njili, yango mpe ka place okende ozwa, yo ondima te mpo na nini? Na Paris, JB Service, José Bayila aza na Reine te, aye nango lisusu na Paris. Elongwe na Reine, eye lisusu Paris. Te te, oyo ngai natiaki liboso ebandaki na 25, mpo totiaki na agence oyo ezalaka na Reine. Ya meme mutu, ya meme patron, eza meme agence ya fret ya José Baila. Mais eza partout. Awa na biso na Bretagne awa toza nango na Nantes, toza nango na Pontivy, toza nango na Saint-Brieuc, toza nango na Loudéac, toza nango na Angers, na Balema. Sikoyo afongoli mosusu na Paris. Bamboka ebele boye. Ah, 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 ah. Tina Canada, États-Unis. Embadi mama, e mama mulwe. Ok, ok. Kata kata na zoli unité. Eh, ngambo na bengi. Bopesa nga koli na ngai. Leki ya Guinness Simao, leki ya général Grada Kum. Papa Bidelo. Lalu. Ah. Mwana ntina solo. Suka. Yo mpe kozwa bakoli na JB service. Na ye na JB service. Omoni biso banjilwa. Eh. Vaut mieux tolala nzala. Eh. Na kitendi eza idéologie. Ah bon? Donc awa na JB service. Eh. Bakotinda bilamba, batinda sungwani. Batindi masanga, masanga uti poto. Ouais, oyo basombeli yo, vomela bongo. Nga na professeur de la bière. Merci, nga na temps perdre te. Nga na compétition. Merci. Mwana njila solo. Merci na kei. JB service, boza makambo. Bana poto, bana mokili mobimba. Partout dans le monde, olingi otindela tata na yo, mama na yo, likangu na yo. Koli, adresse eza moko na JB service. Sainte Thérèse na Chili, station Sainte Thérèse na nsima nango en face en face de la police. Kuna bakangi bato, awa yo okangi koli. JB service, ayuna. Hugues la Coifficoté, votre salon de coiffure sur la Nationale 3 au pavillon sous-bois. Ouvert tous les jours de 9h à 20h, même les jours fériés. Plus d'informations au 01 41 55 00 00 ou sur le www.huguelacoifficoté.com. Hugues la Coifficoté, l'homme qui coiffe la ville. Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Mouah. Depuis plus de 4 ans, Maxi Bien-être a non seulement apporté l'harmonie du corps, mais aussi des couples. Avec Maxi Bien-être, dites au revoir aux maux de dos, aux problèmes d'hémorroïdes. Maxi Bien-être est une solution buvable, très facile et pratique à utiliser. Versez le contenu du sachet dans un verre d'eau tiède, mélangez avec une cuillère et c'est tout. Alors, qu'attendez-vous? Maxi Bien-être, l'harmonie du corps et des couples. Ah, eh, Ngindo. Eh, Congo Promo. Merci naza pena fier na Congo Promo. Eza site oyo pena no number one. Donc site oyo pena ya ba intellectuel. Boss Rav Ngindu en tout cas na pesi vraiment bambo. Rav Ngindu le présentateur la force créative Congo Promo. Congo bokotosa na force militaire na Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos net na film. Ouais. Congo Promo babundana nango. Babu. Ralph Ngindu. Congo Promo. What a plus, what another boss là. Mesdames, Messieurs, chers amis, bienvenue dans votre émission Quoi de Neuf. Après un petit moment, il y a moi pause à Mouké. Suite, il y a moi événement mort tragique qui est arrivé dans ma famille. Et lorsque le travail a repris son cours normal, les autres ont eu mosala na biso parce que yebi ke mosala papa, mosala maman. Merci également na bato nyonso oyo ba soutenaki biso moralement, physiquement, en tout cas, batikaki biso te. Biso toza wana pour vous servir. Ici, nous sommes dans la commune de la Gombe. Nous sommes au plein centre de la commune de la Gombe. Na droite, na ngai ezali assemblée provinciale de Kinshasa. Na gauche, na ngai, à 50-100 mètres d'ici, eza bongo Ifasic, hein, oyo bandeko bazala mo libanda ya eza institut oyo eformaka bandeko basalaka métier oyo biso toza nango. Mesdames, messieurs, nga napesa bino grand merci. Naye nakutana na moko oyo amesana koloba ba vérité, amesana aza pe chroniqueur de son état, tosolola na ye parce que avec lui il y a à boire et à manger. Mesdames, messieurs, sans que je fasse beaucoup trop de bavardage, na remercie quand même ba oyo batikaki nga te pendant tout au long ya période ya deuil nazalaki nango wana depuis l'Italie. Napesi grand merci na couple moko Anto Mokonzi, vie na nga Anto Mokonzi na Italie, motema ya Dorian Feza J3 mère ya Brian quoi. Merci beaucoup na soutien na bino moral, ba conseil na bino en tout cas ya conforter nga makasi. To na moni bino na longo na Italie, na pesi pe grand merci na neveu na ngai Grazani Kilandas depuis Paris. Merci beaucoup na yo pe ba soutien na yo, ba encouragement na yo esalaki nga bien. Na Londres wana naza na maître Blaise Bekwa, coach olympique 5e dan. Merci beaucoup na yo mon grand frère, merci beaucoup na ba conseil na yo pe. Yo pour lembaki nga te na ko fortifier nga maître Blaise Beko coach olympique 5e dan. Merci na yo pe na Londres wana kaka. Mandi Mandombo maman sociale, Mandi Mandombo maman sociale. Yebisa yebisa ndeko na nga wana mosusu quoi. Hein? D'or diamant. Yebisa ndeko na nga na d'or diamant que le 16 septembre ezo yinda na kati ya Maroc wana le 16 septembre ezo yinda na Maroc. Merci na bino tout à travers le monde. Ye juste à côté. Azozela parce que na ye masolo mpenza ezali ya koloba ezali Naloba mingi te, napusana nasolola na ye, napesapesaka ba merci. Nzeta Mbila Powerful Lomama, Nzeta Mbila Powerful Lomama na Afrique du Sud wana, so namoni yo namona mbala moko Didier Shombo Petit Jesus quoi. Merci beaucoup na bino monsieur Poisson d'avril, je vous aime beaucoup. Tobeta beta masolo, il est juste à côté. Napusani nasolola na ye, chef coutumier. Ouais, bonjour. Toza pina Sobambo. Boni papa. Ça va très bien avec ça solo. Mbote papa. Mbote papa na ngai. Chef coutumier. Toluki chef coutumier. Toluki chef coutumier. Lelo tozwi chef coutumier. Boni papa. Ouais, ça va très bien. Boni boulot, boni yo moko physiquement, comment tu te portes? Ouais, ça va très bien malgré lelo kutinga naza na fièvre na danger na auto hôpital. Nazosala examen examen général parce que changement ba climat na sentir que nzoto eza malamu te. Nga na mesana chaque 4 heures okima mbangu ba lelo nalamuki 10 heures. Mais nalamuki coup de déjeuner na meli te. Moto alamusi ngai eza ministre Godard moto abengai ngai mpona mwa il y a une urgence aussi à Ville Kinshasa parce que awuti ko inaugurer terrain waya waya na Kingabwa. Mais on a banda do yo yo ko ba oyibi kama ça veut dire banda nango. Awuti ko inaugurer terrain waya waya ndeko Solomon pas modérateur. Mais après ko inaugurer yango après ba 25 ans oyo terrain ezalaki salité impraticable terrain beba. Bobi ke Jekoko Mulumba akoma adversaire ya Godard, tandis que Godard aida Jekoko, Kimbuta aida Jekoko, to comprendre te. Baza wela ni tandis que bango to baba na Kisasa. Politique eza politique, politique ba ozala ba adversaire politique mais famille ezaka famille. Mais famille ezali famille mais ndenge mokende ko mokende ndenge mabe parce que ba yuti kobuka ba terrain. Mais yo mpe ngai na yo toyebi yango ke Jekoko Mulumba auti ko inaugurer pont oyo a rendre hommage na président Etienne Tshisekedi, a rendre hommage asali pont moko na Kingabwa wana, mais toyoki mpe après ye par entre guillemets paraît-il que ya ministre provincial Godard Motemon atindaki mpe bato na ye babado baye babukaki pont wana omoni te ekomi œil pour œil nde tozoyoka babuki pont batyolonga Tshisekedi bakosala yango te. Eza nde Jekoko Mulumba atindaki bato na terrain waya waya parce que place de Godard a été inauguré terrain oyo lelo ba jeunesse parce que moni la jeunesse ezali avenir ya lobi. Tokozala kaka teke tobetela bato kaka maboko. Non, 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 bete osakana kobeta ndembo ezomonana te. Mais je crois nani Godard atalaki en tant que Kinois, apréféraki abongisa terrain mpo aider bato oyo bazala besoin babeta ba match, ba tennis, ba foot, ba handball, banzango bakokenda terrain oyo po ezala na cadre moko place moko touristique. Mais à ma grande surprise toyoka oyo Jekoko atindi so bato bakolubuka tout ça eza mpasi. Est-ce que Godard ndenge nayebi Godard moto mona Kinois, chrétien, catholique akotinda bato babasala biloko ndenge wana? Je crois oyebi parcours eza mabe. Akomasa je crois azali na PPRD, mbala moko aparachute MLC, MLC mbala moko aye susu UDPS. Mote nga so Félix Tshisekedi na ozwa ye te po parcours eza mabe. Est-ce que casier judiciaire eza bien? Pardonnez-moi, ute quelque chose mais tout le monde so bakobakisa te. Mais kozala na prison pour casier judiciaire beba, il faut avoir été condamné net oyebeli normalement. Est-ce qu'il a été condamné? Il n'a pas été condamné. Est-ce qu'il y a eu des juges? Est-ce qu'il y a eu un jugement porté contre lui? Au contredit nga te quand même. Mais nayebisi yo, mais ndeko na ngai. Est-ce qu'il a été condamné? Na poser question. Non, azalaki condamné te na casier judiciaire ebebi te côté wana déjà. Wana côté wana tolongoli problème eza te. Nalobi vraiment na mokili il faut ozalaka mpe mwa reconnaissant na vie, il faut ozalaka reconnaissant. Oyebi ke bakangaki monsieur Gérard Mulumba Jekoko na prison. Tala bonne foi oyo ya Godard Motemona asalaki, ake kotala na prison et puis d'ailleurs na propre l'argent na ye ya poche ake alobi me ndeko na nga na pasi ya pasi, ndeko na nga tikala komela ata mwa mai. Lelo oyo ndeko wana ake abongisi stade terrain municipal ya wayawaya, okamati groupe ya ben civique ya bakuluna bake babuki terrain ndeko na mais bakangi bango baza na district ya Matete. Kende otala bango, bakangi bango eza ye moto te commanditaire eza ye Gérard. Osali mpo na yo tokoyi te mwa mini terrasse moko boye asalaki mpo ko minimiser effort ya moninga te, ozobenga ngo mini terrasse? Ezali pont te, il y a des ponts et des ponts. Mwa mini terrasse moko boye abakisi mwa bibende mpo ye azalaka makasi kote wana ya soudure, aye na mwa bibende na ye atie, toboyi te. Na mboka mpe ezalaka mpe na mwa bakonzi nango te. Ata yo moko un individu moko olamuki kaka na ntongo boye ono natie poro banda lelo ekomi kombo songolo, est ce que ezala ata yo moko? Ezalaka to bakonzi ya mboka nde bakoya bainaugure mpo bapesi yango, par exemple ndenge bapesaki avenue Luambo Makiadi, ezalaka nde bongo. Mais yo oyeka mbala moko na ntongo boye, owuti na ndako na yo na ndenge omesana na badesordre wana, nazotambola awa, napesi yango nkombo songolo x, ezalaka te. Il faut citer l'autorité de la ville. Est-ce que Mbuta, est-ce qu'il est au courant? Est-ce que ministre ya urbanisme ayebi yango? Bourgmestre yango ayebi yango? Oyo Limete ayebi yango te? Avant kotia nkombo ya Patriarche Tshisekedi, faut kotungela elanga un peu 10 fois, parce que bato batiaka photo ya Tshisekedi na 2011, na 2006, 2011. Lelo Tshisekedi, lelo ministre oza, est ce que bazwi ta courage ya komona gouvernement mpo kodomine ya lelo? Félix Tshisekedi se retrouve seul. RFI. Parce que pendant ça, on a eu quand même le temps de parler avec des amis partout à travers le monde. Parce que tu as vu qu'il y a un sujet moko sensible de tout. Mais on a l'impression qu'il y a pays na biso histoire to sauter en moins rapidement. Tout le monde a dit il n'y a pas longtemps, semaine passée, 20 ans depuis disparition, il y a Maréchal Mobutu. Mais ah, on a un niveau du pays comme si de rien n'était, alors que Mobutu a régné dans ce pays pendant 32 ans, 32 ans, il y a histoire, mais tout sauter 32 ans na Karabou. Il y a eu des bons côtés, des mauvais côtés, mais l'histoire, on ne la change pas. Maréchal, mpo bahonorer moto akosala moke ntango aza riche na mbongo ya maréchal, mokola pumbu, mokola pumbu wana baza riche na mbongo ya maréchal. Mende Omalanga uta eza maréchal te, bango bakosala eloko te, so bazala na sala Bruno Tshibala. Ese Bruno Tshibala ayeba maréchal, bakutani na kweni, ezali nde nani? Bamende baza wana, mokula pombo, banani, banani, moto nani, Kenga Dono, bani bakosala te, mama Nziza Mbongo po balela maréchal. Ça veut dire que na Congo ki motema mabe ezokende makasi. Bato baza na esprit ya patriotisme te, ozokoba bato baza na esprit wana te. Comme veut-il maréchal ndenge aza wana, aprete ndenge wana maréchal nini, monument eza te, bengaka quoi, mwa statue moko tokomona ke maréchal. Ata soki na Limete okomona Lumumba atelemi. Lumumba, c'est l'histoire du pays. Soki opusani moke, okuta statue ya Kasavubu na Kimpwanzi. Soki opusani, okuta musée Laurent Désiré Kabila azali. Mais pourquoi image ya Mobutu eza représenté? On a l'impression que histoire ya pays na biso ya période nyonso ndenge tozotiaka na placard. Bafoto eza banani wana tu, bamende, bato wana tu bakengi badoni bango, fo batelema mpo bango azalaka, bango bazalaki na maréchal, bazalaki na maréchal. Kenga Dondo aza na kati ya institution monene na mboka ya te, solo mpo babakisani. Même question wana ezongi lisusu. Ndeko na ngai, nakopesa neti exemple moko moke. Tala lokola neti moto lokola papa Mombele, papa ya Nyakos, akaboli quartier monene lokola quartier Mombele, akufa, bakundoli na Gombe awa. Oyebi ke ti même pas même ti lelo monument ezalaka te. Yo bakonzi bazali tout autour ya mokonzi ya mboka, bazoconduire mokonzi ya mboka toujours na baerreur. Okosa ye kaka wana, tokosala boye boye. Ta lelo situation tokomi nango na mboka lelo. Yo ya ndeko na ngai, lelo tala situation tokomi nango lelo. Bato bakomi oyina mokonzi ya mboka, tolingi ye te, il faut akende, il faut akende. Entourage wana nyonso eza pembeni na mokonzi ya mboka, abengana bango, abengana bango. Bato lokola non, bato lokola bamaréchal Mobutu. Elo olobi oyo naseki parce que nakanisi motu moko nasololaki ne hier soir, azwaki mpe ta ya hotel yanga. Histoire wana ezongelenga mingi depuis les États-Unis. Laini Diamant, Laini Diamant depuis les États-Unis, en tout cas bien de bonnes choses na place ozali, de gros bisous affectueux place ozali. Tosololaki lisolo oyo ya histoire ya pays na biso. Soki yo olobi bato fo kobengana bango, bato nyonso oloba baza lelo na kati ya gouvernement, mosusu mpe bazalaka na majorité, mosusu mpe bakoti. On dirait ezolobela susu moto moko eloko te, kaka messe na Notre Dame mpe wana tchekicha tchekicha cha cha. Nga mpe nalingi natunanga peuple na biso congolais. Mutu d'abord awuti ne mpo na PPRD, moko ya Jekoko Mulumba. Tikona komone Jekoko Mulumba efi moto abanda komema bato na poto, mboka bangulu ekenda. Jekoko Mulumba alukaka problème na Claude Maluma, l'empereur de Montréal, aza vivant. Kende koluka Claude Maluma, tuna ye bayokanaka te pourquoi ye na Jekoko. Jekoko Mulumba kaka wana, Jekoko Mulumba azoleka goda yango te, bakomone dekani deka, akenda kotika ye na mboko ni Afrique du Sud. Mboka bateka mbila, powerful lomama. Nayebi so moto fala kende poto, ase retrouva na mokanda mosusu ya motu na Afrique du Sud, moto ya bacomposition. Jekoko Mulumba asali garage, tuna ye saka garage so mutuka moko, mutuka na mutuka na etelemi ya Mercedes, soki ekoti kuna bimi, soki ebimi malamu, nayebi te. Aza moto ya film, nazoyebisa yo. Jekoko amesanaki ndenge soki afingiki mbuta, afingi na TV na 12 heures, babengi ye, apesi enveloppe. Afingi Godard, afingi na pokwa, akezwi enveloppe. Lokola cope wana esila, yango mona betise ekomi. Akomi akende awa mabe, azonga awa mabe, akende awa mabe, azonga mabe. Jekoko d'abord, Jekoko vraiment. Côté parcours politique n'est pas posé. Olongo de PPRD, MLC, MLC ou UDPS. Mais quand même, bon réfléchir. Et puis Pacho, lelo mona nabakisa, ndeko na ngai, naza kosenga na bacombattant ya UDPS, vraiment nde nayebeli bino, bozala vigilant. Bokoki kokamata un voyou oyo azali bandi. Mais non, nous sommes devant les médias, nous sommes suivis à travers les monde. Mais non, mais lorsque on peut par exemple dire pour traiter quelqu'un de voyou, eza mwa propos moko à caractère injurieux. Oui, non, retirer yango kaka epi kobana. Na retire mwa moke, me nalobi moto azokamata masse ya bakuluna, kotinda bango mpe badétruire eloko oyo kosalisa jeunesse, tokobengana bino, tokopesa réponse, tokobenga ye nani. Moto akamati groupe ya bato, alobi ono kelo ndenge baréhabilité yango, ale bodétruire yango, yebisanga moto wana tokobengi nani. Et puis d'ailleurs, un okamati mwana bato ya mwasi, omemi ye ti okende na Poto, bokomi na aéroport, bakangi bino mibale, baki otio na Makala. Kaka motu wana oyo okende kodétruire ye terrain, azali na bonne foi, ake kotala yo ti na prison. Vraiment, vraiment, Nzambe akopunir yo, Nzambe akopunir yo. Papa, biso tozokoba na biso na RFI, parce que au niveau ya kanda oyo, acharnement oyo otelemeli likambo oyo, qui est derrière toi? Mais ngai kaka, ngai moto aza pembeni na ngai ezaka Nzambe. Ngai namoni, nalobaka makambo que je vois. Moi, je soutiens les institutions, naza respecter constitution ya mboka. Ça veut dire que toza na ntango ya mboka na biso, on a fait 32 ans ya souffrance, mboka ezalaki ya kotambola malamu te. Mboka ekomi na mwa moke, baza kobongisa na mwa moye toza, parce que toza na pays ya tiers monde. Ça veut dire mwa oyo toza nango, tozosalela, il faut te bandenge baentretenir yango. Soki tozobisi yango, mboka ekufi. Ntango moche koka kosala esi, c'est normal. Ozwi kaka po kamwa wala po te mwa katerase wa moke, okotya foto ya Tshisekedi, okosaka na patriarche Tshisekedi, aza prêtre te, aza prêtre Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Okota ye mokonzi na mboka nyoko, otye foto na ya politique na mboka te, katerase moko beno biso pasi. Ese Félix Tshisekedi na heure moko mpe ase azala na bacomité de sage te oyo bakobengisa Jekoko, batendre te na PV. Jekoko oui, aza mérité fort, donc azala viré au sein ya UDPS, parce que akoki kosali parti UDPS. Eza parti moko démocrate, eza parti moko oyo ya bik, ezaka parti omemaka bapomba, kozala badésordre, kobuka baterrain oyo baza de jeunesse. Mpo ye soi eza Jekoko, Jekoko aza nani? Moto azalaka député nani? Ngai atinaka longa député provincial, azwi babenga nani, Cyprien na ye, atie ye na provincial, azolisa tingi kino bobengaka l'arrière apa na nga. Ese ezalaka na atinaka démission. Congo Kinshasa ezali mpona motu tu, eza lokola papa yo Joe Sobamo, azali Godard Kimbuta, ndeko azali atala biso na télévision, mama Mimi Grace na Kanieba na France atala biso. Congo eza mpona motu tu, Congo mpe ezali ya mama Mireille Caviar, Congo eza mpona tout le monde. Ke moni aza kaka teke na alobaki non Kingabo ya ngai, c'est quoi ça? Na bien, zwa micro na yo na caméra, kende kosala micro baladeur, tuna bango badégâts combien Jekoko asali au sein ya Kingabo, bakoyebisa yo, bakoyebisa yo. Bongo bakoma pete koma 48, oyo tina pete koma 48 te. Na bien, 48 eutaka parce que il avait affronté Claude Maluma. Zwa micro na luka Maluma, aza vivant, akufi te. Ndako eza na veni Maluma na kota Bralima, kende kosala émission na Maluma, aexpliquer aussi la vie de Jekoko, tu vas regretter. Aza mauvais parcours, aza na mauvais parcours, comme ndenge aza wana, cachet judiciaire eza malamu te. Na bien, Godard, il fut vice-gouverneur de ce pays. Parcours ya Godard eza bien, aza licencié en politique. Est ce que tomona Godard atelemi na justice akosamba? Ezalaka te. Oyo mapampamba, makambo wana esila, mapampamba. Toza na besoin que pays faut avancer. Toza besoin tona bato moko bazoya bakuluna, basaka désordre. Non, nous sommes pas d'accord. Le pays appartient à tout le monde. Ozo comprendre? Le gouverneur André Kimbuta, le ministre Godard Motimona, c'est le ministre de la Jeunesse et Transport et Loisirs oyo quand même mpe lelo ateli en tant que jeune, ke bajeune na biso baza na mpasi ya kobeta bale te, ake na terrain wayawaya, asaleli bango terrain. Soki ye soi-disant soko Jekoko, ye mbala moko yene bato ngai Jekoko ale okomosala moko aterase moko, otya foto esenge na tinaka, tya foto na ye wana mapampamba. Oyembe esali, il faut attaquer Kimbuta, il faut attaquer Godard, après bapesaki bambo. Makambo wana esili, mapampamba esili. Mwa place oyo azali kozwa kwanga, babloke yango. Ale sikoyo akomi koloba n'importe quoi. Ono ngai ngai ngai, ye na Kingabo, oyo aza nani? Ye aza Nzambe ya Kingabo? Na avota ye. Badémissionnaki ndenge atindaki adémissionne? Nani atindaki adémissionne? Ye moko ayebi baraison na ye. Yango wana akomi lelo na MLC, lobi na PPRD, lelo aye kose retrouver na UDPS. UDPS eza parti ya non violence. D'ailleurs tozosenga, nazopesa bacondoléance na ngai na bacombattant nyonso ya UDPS. Papa Etienne Tshisekedi, de son vivant, abandaki kolinga makambo ya violence te. Alors un individu Mais nous, on va jouer avec les gens, hein? Bino bosakana. Bandeko balandi, dossier oyo eza vraiment sensible. Tokitisa mwa baardeur, tomenga mpe kokitisa esprit. Fatshi wa RFI, nous sommes là pour prôner la paix, mais na ndenge ya kimia, na ndenge ya violence te, parce que nous sommes suivis à travers le monde. Bandeko bakomelaka biso de partout, na Londres, maître Blaise Dekwa, coach olympique 5e dan, tout le monde bakomelaki ngai. Mandima na maman social, donc le 16 awa na Casablanca wana ezoyinda wana, parce que na Maroc makambo ya bien ezali. Toluka quand même kimia ezala, mais mpo kimia ezala, ekosenga motu na motu amiyeba, amitia na place na ye, po Congo eza na besoin ya baconflit wana te, parce que ezoprofite na eloko te. Parce que mpo na ndenge ya parole ya sagesse, parole ya paix, Pacho, okoloba nini? Nga na kosenga kimia ezala. Osenga Kingabwa. Kingabwa ezalaki mwa place moko bamoni mona ekomi délaissé, mais lelo bakomi na mwa terrain. Batiela bango baéclairage public, basalela bango baécole, bauniversité, mpo bato baapprendre mpe bacentre de récupération, bato baapprendre des métiers, ekoma mpe développé. Sénégal, bango bango ozolingaka mboka wana ezonga nsima. Pourquoi ezonga nsima? Pourquoi na Kingabwa mpe bimisa mpe baministre, il faut bimisa baprésident provincial et puis premier ministre, ezalaka bato mosusu bautaka so wapi? Non, nga nalingi kimia ezala, mais loko badégâts esalamaki, moto asatine basala badégâts, azwa charge nango, ayeba ndenge akoéviter terrain, parce terrain eyiti kobeba. So olingi na kopesa mpe bafoto na baimage, ezali ndenge ezalaki na ndenge ekomi. Après fayaki tokende na parole de sagesse wana, parce que babi dans la paix tout le monde est vainqueur. Na bitumba moko moto akoganye, mais na paix motu nyonso nde moto akoprofite. Ezalaki kaka mwa transition, mais topema. Pacho RFI, chroniqueur culturel, donc socio-culturel, parce que watakaka politique nde tobandaki nango. Soki tozongi sikoyo na domaine wana mosusu oyo depuis très longtemps oyepesaka mpe baopinion na yo, lelo tozomona mpe ndenge ezokende. Toloba ke na côté ya culture na biso, kimia ekoti yo na bandeko na yo ya team Wata, parce que depuis un bon moment eyaki makasi na ndenge neti sikoyo ondire kimia ekoti. Pacho RFI, nayaki mpe héritier pour le soutenir, nako soutenir projet la team. Quand je vois que non, je suis bato intéressé na nga te, moi je me détache. Moi je vis dans l'équipe Y, vous avez l'impression de gagner, moi je me détache. Nga mpe héritier na seki koko am ye azali fille chef coutumier e nani azali wana sobamo ya bana aza mowumbu moteke avec mese Ngandoli. Eh, tala babilo mosusu yango olobaka te. Nga nasali trop na latine, balinga basala clip na stade. Nga nabenga gouverneur, gouverneur ayebisi Goda, Goda ataki ministre ya jeunesse et sport, pesa apesango fole gratuitement, pesa réputation. Moi héritier, il doit chasser bajezabel aussi en orchestre. Bango baza memele mpoka lisuma oyo abengi libabe. Abengana Jezabel. Jezabel. Tala, tala nga Pacho RFI, touti na héritier deux fois Angola, carton natie coup de pouce, impact na sala sport avec héritier, dégâts. Mais depuis kaka kota Jezabel aya na makambo, voyez les résultats. Eh, Dadi Mulu bakendaka bajoka na Angola, Jezabel azalaka te. Mwana nde déclaration ekitaki nango boyame ebimi album. Nga naloba yango ndeti bamonanga ndoki, nalobaki zela te, nabi na clip oyo etiaka soso batiaka Jezabel, makambo ebeba. Omona générique, générique ya mibale bawatia su na ye. Yo oza jeunesse professionnelle, tia micro natamba na mabala yo mona teke il doit partir, il faut réunion esalama extraordinaire. Yo mpo ozala, parce que yo ondire os'écarte po. Mais non, mais non, mais non, mais non. Niveau otiraki, ondire yo mpo os'écarte, auto exclusion. Non, ngai Pacho RFI, ngai na vivra bien. Moi je vis bien dans ce pays. Nga naza guerrier, naza courageux, nayebi koluka. Naza na besoin nde ya développement ya mboka. J'ai besoin que Congo faut avancer. Ça veut dire que la culture ya biso ya Congo ezozonga nsima, parce que il y a trop des antivaleurs. Héritier asali album oyo kitoko de début jusqu'à à la fin, atika bayemba bêtise te, atika babeta baclip ya bêtise te, ayembi musique ni moko intelligente. Ça veut dire que ndenge aza wana, il fallait à vivre la bonheur, parce qu'il est dans le chemin de la gloire. Mais aujourd'hui, il n'y a pas le chemin de la gloire. Et aussi anga beta Olympia, tala Isabelle akoti. Babâton dans les roues mpe makasi. Je dis franchement, mon abi ndeti nga Pacho oyo efini naza, quand j'ai vu comme ça ndenge nga navivaka, so namoni ke place moko ezo avance te, mais faut na consulter côté spirituel, il faut na consulter les entourage ate. Bon, mais eloko nini ezo avance te? Eza boye, eza boye, eza boye, tika natiki. Miziki ya tembe ekememaka muziki te. Bakendaka na tembe so okomi na gloire. Tobandi perdu bango, tobandi na tembe. Faut pas composer. Eh. Kimaka billet basilo eza ya state na kolakisa yango te nazalaki na emaka oyo bazwi nga aza courant de tout abazokende na États-Unis bazo evisa voilà risque matade bazokende bazozeli bango fere bazozeli makasi na États-Unis bazozeli ya dégâts. Ça veut dire que États-Unis ezozela fere États-Unis. Mais héritier, il est bon ala cœur ouvert na bato. Mais babi semaine oyo bazoya ye na nani na R Kelly semaine oyo faut bakita na kini. Oya jeudi, héritier oya jeudi na États-Unis. Balongwaka déjà mardi lo bosala scale na Washington mercredi bozwi bokiti Paris, bakita Bruxelles mercredi soir, bazwi vol à partir de 22 heures le matin. Bazali awa jeudi le matin, bazali vers 10 heures na heure RSN. Nde soki azoya mpe koéventrer le bois, bimisa mpe bavérité mpo batangi mpe baleader mosusu oyo bazalaki nsima ya bamakambo wana. Ngai na ye te. Awa ozalaki na kati mpe ya baboite. Na boîte nini? Ono composé na team Wata, oyebi ya bando vanda bina koarrêter stratégie mpo ozalaki parmi bastratège. Papa, orchestre Héritier, nga na bando tie Héritier corps et âme. Makambo eza ebele koloba te. So nalobi awa ekoma o te, nalingi so koloba te. Ça veut dire que Héritier aza adulte, aza parent, il y a des enfants à préparer avenir ya bana. Il doit chercher des gens qui sont faibles mpe bato bazoboma libabe na lisumu, faut balongola bango te. Même bamusicien na ye mpe mosusu faut batika kisi. Oui, bolingi lisimbasimba trop. Planète ezoningana. Motu ye moko ozala makambo, motu ye moko asali programme, boke koluka ye na batableau magique, epesaka mpe motu. Zela, zela, zela. Maître Tigre Tiago Buka Savenus la belle États-Unis, Facha touché point moko boye. Alobi moto aza na makambo na ye, mais bino mpe boke koluka ye liso na miroir. Bitumba pene ya molili ezalaka na ndenge ya ndule. Na bien omoni lokutani boye, makambo te esamaka na butu. Asoki bango makambo te esamaka oyo ezalaka na moi, eza makambo oyo eza déjà eza accompli. Tous les musiciens mona basalaka succès baza na kisi. Tous les leaders oyo basalaka succès na réunion butu bakutana, bokutana mpena olati na soutane ya pembe ya noir, mosalati ya noir, bofandi mpena na nini na temple mpena ya gaya, maître bafandi wana bolobi boye, bozopesa bakana yo ngai na kala ngai eza boye, eza boye, eza boye. Yo opesaki yo nguya, toza na besoin ya bato bango senga te mpo ozwa omata niveau ezaka baétage te. Les morts ne sont pas morts. Oza bakasi bango. Soki moto akufaki na purgatoire, oyo c'est bien avant kozela jugement. Soki osala mabe ebele, okende kuna purgatoire, okende faire souffrir, okende osubir peine na yo ti Nzambe akobenga yo. Moto aka chef ya temple ya bato bakufa, bamort, eza Saint Benoît. Papa, bamusicien babata makambo ebele. Succès oyo, succès oyo, succès eza bacondition. Faites attention. Succès babiso na zero, foke na tombo tel okoka ene bosakana yo ngai leader. Papa, makambo eza makambo ablaki te. Makambo faut komine barond point, faut korenforcer kimbombi. Yo mona kimbombi ngo ezaka boye. Mine barond point. Faut komine ko na bino ozala prudent te. Etali ezabisa yo ke ozala prudent te, eza mabe. Yo moni teke, yo moni te kaka bato bakokende kaka boye, bato nyonso kaka boye kaka. Ye moni te kaka moto abetaka clavier boye, amoni kaka ke basali clip, bakosi na cercueil, moto akimi. Faut tuna akimi pwani. Oh, moto mosusu mpena bakokende kaka boye kaka. Mais wana zegidati. Bakokende kaka boye. Mais wana zegidati. Kaka yo mwana alobi na bien. Donc zegida mpe kebakeba. Na bien, so osali boîte de nuit, eloko ya liboso, pantaka liboso ezaka batiaka mami wata na porte pour attirer des femmes. Les femmes nde baka la force. So osali boîte de nuit, faut ozala moto olalaka te, faut ozala mami wata. Moto akoma na niveau plus élevé, faut ozala bakisimbi na ndako, na chambre. Oza na chambre, moto akotaka te. Oyo okosola bakisimbi na yo. Bajour mosusu okotambola na banzela boye te, faut ozalaka trop na palais mpona renforcer makambo na yo, ke bakoyiba makambo. Fille ozokende bien. Ça veut dire que non, makambo oyo faut kozala na ndenge par rapport okoya na ndenge wana te. Est ce que oyebi que plupart na badélivrance esalamaka ose na baéglise, bato abimaka na kati ezalaka bamusicien mwa moke ola motu moko abimi, ye mosusu politicien, ye mosusu motu moko songolo. Plupart ezalaka bamusicien, parce que musicien soki azwi makambo, oloka liboso bakopesa biso condition ke osala 2 mois osokolaka te, onikaka mpe mino te, ozwaka na palais, osonga bino bosakana makambo liwa lwa. Okosala prière boye ofanda na toilette kaka uu ndoki moko abimeli ata manzaka milai ata yo okima te obela liboma te abimela uu biso oyo toza na yo. Merci RFI. Bon, otambola kaka baza na yo. Bengana Jezabel, à part Jezabel nani lisusu? Ba musiciens il faut kende. Doit changer les autres musiciens parce que ba musiciens yango simba kisto. C'est ça makambo to. Voilà, RFI tokomokende biso déjà pratiquement vers la fin totika parce que bandeko mpe baozela oza makambo mosusu ya kosala. Mais tokoleka wana te en une minute seulement sans que totuna yo. Lelo tozomona net lelo ezoyinda ba sujets ebele ebele ezoya, mais entre autres dossier nayebi koboyaki yango hors caméra, mais tosola yango quand même en une minute, dossier ya bato nyonso kaka Florence Emeneya na Papa Chéri. Te, nga so nalobi ezalaka nde scandale na boyi. Mamba JB na Florence, nga nayebi te. JB aza responsable ya parent. JB nga nayebisi nga te ke non, akomi engagé ya Florence. Nga nayebi te. Nga nayebi nde makambo naza nango awa ezali nde ya grand frère ya King Kester Emeneya, azali entre la vie et le mort, ve Lievin Mubiala oyo Kester atikelaki palais, atikelaki comme chef ya famille. Ve Lievin abengaki nga na palais ya Kester, nakuti vieux lokolo nga ya kombo azolela na soki amoni nga nakomela nolela. Yo boleli. Nga naleli ko tala tala vieux nalingi aloba mwa vieux baprotège olongo na nzoto oko eza flèche. Oyinge. Na bien jo na bien omoni yo noza wana, il faut eko ozobima na palais, faut kobima mobimba, okobima ndambu te. Ngai nabimi na bimi mobimba, nakobima ndambu te. So obeti flèche na kobloka yango, okoya kute mpo okutana epepe nezobimela. Nga aza na psaume 23, natambolaka nango déjà partout. Yo ngasi nachekaki yo oza initie te. Psaume 23 mobimba. Oza initie te. Yo nde ozali nde mare na bino alobaki yo faut ozwa makambo, ozwi na makambo te. Yo na makambo mama epesela yo nanu te. Yo oza na kati ya purgatoire. Yo faut baintronise yo, yo faut basalela yo prière spéciale mpo ozwa makambo, mais faut bacontrôle be batala soki oza na aura oyo ya 3 étoiles te. Est-ce que oza na 3 étoiles? Ngai aza mokonzi tout la masse force mikolo nayeka ala pose ya tabui tabui kinzanzana nze me ngange nge nge nge. Nakobima nanga te. Tula likulu tala ala pose ya tout la masse force même moral nga na koboya. Kabwana ba oyo ya yo sikoyo. Wala napesi mbote ebele na Mimi Grace na Paris Okanieba, Mireille Konde Caviar, Mama Cécile na Irlande, John Ndai l'ingénieur na Afrique du Sud, Yves motema ya Godard moto mona Fondation Fogomo na bosani te, André Kimbuta fumu ya Bwala alobi Black au coin atiaki mutu na léopard, mais tellement Tunisie eyaki na 100 000 dollars. Bayebi biso babi na terrain. Zela nayebisa yo, yo oyebaki yango. Ezalaki 4 mibale ekatisi. Yoka nayebisa yo, mais eza bato na bino oyo balongola bango na léopard nde bali otrahi Kimbuta. Oyebi yango te. Ozalaka noso ministre okonga na bogere yango te. Bafula yango ntango moke mo bafula yo ya moke okoka mpe te, ozwa mpe te, balongola yo boye kopeta okomi otrike so mboka na po Tunisie mpe yaki na 100 000 dollars. Tunisie yaki na 100 000. Oyebikaka mpe na fana oyebisanga place fana nga akoma la stade 10 heures avant match. Tozalaki na gouverneur, tozalaki na ministre Goda. Gouverneur, il a dit, afandisa ngandoli, afandisa bato tu bafilme, ayesi bango oyo eza makambo ya mboka na biso, faut tozwa quand même mpe passage ya malamu. Mutu tu asokolaki maboko, kabela asokolaki maboko, toza maboko pembe, mais tokóma kuna benga na kotika na terrain boye ta bakisimbi ta baventurier ntango meme basala bazwika bale bi wana ko gardien na biso batindika mopepe te, flèche ba azo rêve kintobika efandi omoni omoni makambo basala babetise. Merci RFI. Mbote ebele na Jenny Okosha la charmante, mbote ebele na Afrique du Sud, mbote ebele na mama na biso femme sage de la RDC azalaka moko balobi zai na mwana mvoma, ah, mama sociale, mbote ebele na Kemusa à l'international, Kem Kemusa à l'international. Batosa bango banani bakotosa même moral. Numéro nanga contact ezali plus 243 081 05009. Jejara notre beau séjour Kinshasa, mbote ebele ah, moto malamu papi, moto malamu na Jobu Didier Shombo le petit Jésus azokabila ngai. Nzeta mbila powerful lomama na Jobu. Atindaka eloko te papa, atindaka eloko te motema lomama Pamela Bomasi ye bapromesse papa batema ngalinga bato ngalinga nafandi lekala na grâce lekala monogramme Achel Moulanga ma présidente en direct. Oyi pacho abi yo bapromesse, mais nga solo promesse te yango moni nga na otanga na nga wale. Ye sa tinaka 500 dollars. Moto abwaka ye kutu na mission oyo elaka lokola Fabregas oyo nani kome nani moto alongo Fabregas Ibrator abwaka ye oyo natineli mbongo tinela azwa te. Atika fente ya Pacifique wana babenga Pacifique. Moto aza na makambo oyo aza beto akafoka bapo zango ozwa nguya te, bongo nguya yango ozwa yango ya Pacifique. Nabosani te biloko coin. Général Elvis, la ville est calme. Ah, force. Bana poto bana mokili mobimba pacho erefi ngai wana. Oyo mosusu bamona biso mabe balimbisa. Parce que eza masolo ya ndenge par rapport par Willy Musheni, Willy Musheni, Willy Musheni. Mboka en direct boss journaliste. Ah, Eva Chimangala na San Francisco yebisa mama Emily. Eh, nalimwe. Nayebi te, les propos tenus dans cette émission n'engagent que son auteur. Nga napesi grand merci na Anto Mokonzi Motema, Dorian Feza J3, mère à Brian depuis l'Italie quoi. Je vous aime beaucoup na Célestine nakomi na suka. Si vous avez aimé, dites merci à Sadik Bakamana derrière la caméra, professeur des élèves. Et on a héros dans l'ombre. Merci à monsieur Raf Ngindu depuis les États-Unis, notre number one. Big up na yo, na soutien na yo pe otikaki nga te moralement. Zeta Mbila powerful le mama. Moi je confirme et j'affirme quoi. Pona yebi quoi. Nayebi que Jires Mianda prêtre toujours na Afrique du Sud wana ye pas contredire nga te quoi. Et puis Junior Bayano Junior Etebe garçon propre J3 toujours na Joburg wana batu na nga. Nayebi que makambo nalobi bo contredire yango te quoi. Je vous aime beaucoup. Totikala na numéro na biso eza affiché, bokomela biso ba message, ba suggestion na ba remarque kosala biso grand bien. Je vous aime beaucoup à travers le monde, bino tout botikala malamu. Nga nakutana bino prochainement dans un nouveau numéro avec un nouvel invité, surtout avec le même enthousiasme. D'ici là, portez-vous bien. Je vous dis bye, à la prochaine.